comédien. Bobo yango. Egleya ba comédien. Ma dada, ma Sido, ma chérie, Manu Jérémy. Ma dada, ma Sido. Disposer tant la biso. On a roya na inauguration. Il y a centre médical JS, la main de Dieu. Donc, tout le monde a JS production. Awasko tout ça na JS médical. Tu dis que on est là, la santé n'a pas de prix. On a voulu un peu raisonner, Mikolo, Bakulu, peut-être comment on a moins de difficultés, belé, surtout dans mon état de santé. 4, 3, 2, 1, 0. Donc, on peut m'appeler moi la soukane à souki la famille Joseph Aliboki. On va dire que ceux qui sont dans les bossage Jérémy, il faut que ça ait Magambo Jérémy Sali. Avant, on m'appelle la soukane, ma sali Magambo qui soit là tout ça. Et ça, la Maranango. Ouais, mais ça va y faire que. Makambo ba mami pendu basala ka ndia kubiso kusala to ba mama boli basala ni sosa biso pende sala biso ba mama lo sobayaka lo sobayembe na banzini mais biso pende lo ba yebi biso banzini te ba mama ka ba basali donc ça on va le soya de génération en génération yana mama kingo nzamba osunga dozwa ona ki na na famille na bandeko le pe yana akopeli sa mwana ana mboko pita te me yana tene na mama pesa nga kene kozwa kisi la bénédiction na biloko totunaka eza ya pe bien ata biso toye kozwa traitement te bato mosusu bakoya bakozwa traitement baza ebele asali ide ya bien tosoutenir asali leki mosika pena me eza te lokola biso tosali te eyokele babe te so tokopamole kaka liboso ba initiative ya boye bato ebele basiba bambongo ya modele na modele basala mais ye tala na makanisa na bino aza na monde ebele bato baza ebele nasala eloko moko oyo kosunga bato en tout cas bravo nzambe asunga ye amakisaki liboso mais eloko na kobakisa na otonda nzambe botondi parce que na ide oyo Jérémy azwi esukaka awa te président François Soukare Lombe. Il nous dit souvent, il faut que tu aies yo. Si tu as autant d'initiatives, ton objectif, allez-y vers la fin. Au coma. Il faut atteindre l'objectif, il faut aux gens besoin. Il ne faut pas que les gens te découragent. Voilà, il y a ça et ça et ça. Découragement est seulement pour la vie sauter. L'homme démarche en rond. Love is crazy, love is funny. José Baila. Na jo solaka na bana na ngai. Bana bado tinde ngai biloko na zasi biloko jo komate. Baza na mboka nini? Baza na France, mususu za na Belgique. E komakate. Oh, mais baza ni kuyiba. Ah na rembi na robi. Na France na minute oyo. Agence il y a sir eza moko. Na France. Lokola bangu baza na France. Agence na France eza na Rennes. Précisément na Rennes. JB Service. JB Service. Hotelelo. Économie internationale. Tata na ngai JB Service merci. Ta biloko na ngai. Obengene bana batindaki. Ndenge pe biloko. Ekomi. Ndenge kanisa ki za mondele. José Baila, aza mundele te. Aza kaka congolais lokola yo na ngai. Na yimisaki yo. JB Service
eza esika ya kubunga te. Na France eza précisément na Rennes. Ba numéro ya kubenga yango wana. Uza kumona awa na Kinshasa eza na Sainte-Thérèse na Nzili. Soko kaka mutu akomi na Sainte-Thérèse na sima ya station directement soko kaka kaka bui mbala moko jibe service epai ya José Baïla en plus eza kaka na Kinshasa te eza na province ezali mama Marizane ndekuna ye ezali na Congo central ezali na Mbanza-Ngungu ezali na Kimpese ezali na Kisantu to na Boma to na Mwanda soko kaka bengi na numéro Isaïa bakukula yo kuna même voire même na Lubumbashi Ziba service bozana zansi moko ya si ebo akazi siki naka nangamba braza na tena baza continue Ziba service bakuna ezali siki baneke Angolais mérité. Nanga Angolais vezeli. Zibe service. Et par les amis si azube Voilà. Voilà. na likambo yango vraiment totiaka maboko na bato basaka na initiative ya bien lokola Jérémie asojaki kosala polyclinique oyo eza mpona bien na biso nyonso atuka tolandaka l'exemple ya boye baefre ya bien moto azwi mbongo abinali yango te menase elongo boye kosonga epuis yebaki ekongo eza monene mais abandi yango nao na bubu lobi topamboli ye aya nango na lemba aya nango na matonge ekende Gombe ekende Bakongo ekende partout initiative oyo vraiment nzambe amema ye mosika mashoru Ouais, tout le monde est vraiment présent, c'est journaliste, comédien. Na moni pe présence ya Johnny Takala. Pour souhaiter que ça ait ma bonne chance à gagner des bourses dans le salon. Ce n'est pas donné à n'importe qui. Et Belépé a Zali Kolo, mais l'initiative a Boubazal en Moudia. Il est dans ma salle déjà, c'est une bonne chose, c'est encourageant. Et puis tout l'examen, tout maternité, réduction 50% pour la dévoiler tout ma comédien. Vraiment, pas de souci. Merci beaucoup déjà. Merci beaucoup. Les en faveur. Ouais, ça les gens. Ok. Papa n'a pas commencé. Pas de commentaires. Et oui. Oui, c'est l'ambiance, hein? C'est l'ambiance. Ambiance totale. Jérémie Chabani. Oh, le ketchup interroni. Restaurant. Ah, le ketchup. La vie de faut ça examen à santé. La nière. Restaurant sur l'hôpital. Hôpital. Est-ce que tu peux aller là-bas l'examen fait? Profiter d'examen gratuit. Daniel, on a un restaurant. Infection.
yaka koprofite awa epa chéri restaurant examen général kosala libanda tokodepase mbongo ebele jérémi eyo soki toke na restaurant inauguration toliaka soki toke na inauguration lopango balambelaka biso toliaka toye na inauguration ya hôpital bamashari opesa basabine opesa bantoto kolanda yo pas de poste c'est examen général. Maman Kambo, examen général. Mais examen mon c'est pour ça la tête examen de la saleté la mienne. Donc ça la nyonso, la selle ya masuba ya infection. Les tout ça l'examen infection. Na bulango restaurant. So que ça l'hôpital. Babi restaurant les opola. Ici c'est l'ambiance. Maman présence pour la Loulé pas aliawa. Quand on est d'Angola, plutôt qu'il n'est pas d'Angola, tous un peu d'informations. Parce que l'événement est bandité, l'événement est bandité, mais aux arabes préliminaires d'Angola, CG. Voilà, la monito banda boso na CG après dépana. Voilà. CG, tout le monde awa inauguration du centre JS la mère de Dieu. Dans JS cela veut dire Jérémy Chabani. Voilà. Yozali secrétaire général il y a groupe. Voilà. Pesa biso na nos informations awa eza nini juste journal lelo toye eza manifestation munene pour na biso JS toye ko inaugurer centre de santé oyo ekoyamba bandeko nyonso en général. Donc ils ont vraiment ouvert pour na bandeko na biso ya théâtre, pour na bandeko na biso ya cinéma, pour na bandeko nyonso. Donc tozawana. Voilà. Petite information, tous en avenue à Bumbu, à partir à Sosa. Donc, ceux à Sosa, avenue Mateba, voilà. À Sosa, tous à 2 avenues après Prince, il y a la Landou, voilà. Donc, sur le Kilandou, avenue El Bosso, avenue Mibale. Donc, nous avons un numéro 102. Ok, est-ce que opération des alliés? Bien, ces alliés, tout à l'heure là, tant au Catariban, tu as la tour, visite. Donc, ta minute, tu as là, le grand aigle, Aya, le concerné, pour moyen de précipiter les athées. Oui. Donc, il y a autant à Roya, tu as au Catariban, et puis, tu as les cas, tour de rôle, totali, salle d'accouchement, Ezali, laboratoire Ezali. Donc, salle de soins, même pédiatrie, Ezali, pour la bana. Voilà. Ok. Oui. Oui. Jérémy Chabani, tout le monde. Peut-être par quel mécanisme tout le monde. Jérémy, l'évasion. JS audition, Malamoko hôpital, Losambo. Moussala na Losambo, Losambo Liboso et puis Moussala. Et déjà dans le programme Nabino qui sont au hôpital peut-être au qui Dubaï, Bomoun Maramouza Kuna, au Bino, en tout cas pour hôpital. Asa tellement na ba projet belé. Jérémy Chabani Aigle, merci Naina on a idée au Azui, il y a pour ça l'hôpital, c'est pas facile. Donc écoutez, et qui est penza. Mais le quoi ça a besoin, il y a aussi la mambo belé, il y a ko sunga pe bat. Donc azo continue toujours na ba idée o ya ça no idée za carnet za moulai.
Donc, secrétaire Nabiso Awa CG général, a dit que le calendrier est tellement plein. Le programme est ébélé, mais toujours réalisé en haut. Déjà, pour compléter, on regarde ça la terrasse, on regarde ça bleu, on s'est dit la santé d'abord. La santé, la vie n'a pas de prix. On s'est dit, abandonnons nous, na Italie santé, domaine de santé, on a biso artiste. Oui, bien après travail, tous en a stress, deux fois, tous en a impossibilité. Il y a quelqu'un dans l'hôpital, il y a soin malam. Alors il te dit, comme dans le domaine du théâtre, à quelqu'un qui est au centre pour les artistes, pour les artistes, très bien. Pour les comédiens, en tout cas, que Erosanga te. Mais que Erosala na bosenga yemoko à répondre à nous. Bon, oui, voilà. Donc, qui ko dévoiler o eza ba secret na siko. Ba surprise c'est belé. Ba surprise c'est belé, mais besoin belé o yemoko à quoi annoncer que topé ça finira ba flash. Il y a quelques éléments. Non, eu posso falar assim, muito obrigado na Nzambe, waza mokele likolo na se, o apesi Manu Jérémy makasi, pe apesi susu idée, apesi susu makoki ya kosala eloko aboye. Donc eza lipa na nguba te ebele bazwa ba makoki bazwa ba opportunité mais basala eloko aboye te. Yango nyonso so na fandi nazoyemba bolinga te ege ya ba comédien bolinga te ebe ya ba comédien na Congo mobimba ege ya ba comédien na génération na ye ege ya ba comédien bolinga te ege ya ba comédien bolinga bobo yango ege ya ba comédien na génération na ye ege ya ba comédien. Allez Manu Jérémy Manu Jérémy bolinga bobo yango ege ya ba comédien na génération na ye ege ya ba comédien. Allez Manu Jérémy JS Medical. Aïe Manu Jérémy JS Medical. Bolinga bobo yango ege ya ba comédien bolinga te. Muito obrigado. Merci beaucoup. C'est la ouverture, inauguration Banda, Yemo Jérémy, Aigle, directeur général Yemo Tangapoya, Makambo, Egoza Somo Awa. Yana, namoni ambiance bocha makelela wa parce que inauguration ya Jérémy Chabani. Leko ina simana bino. Comment na leki moko mayele belé. Leki moko exemple à suivre. Est-ce que le temps vous avez dit Jérémy, vous avez peut-être réfléchir que vous dans ça, bon dans ça. Après ça, ma qualité n'est pas battuée. Donc, on peut m'appeler moi la soukane à souki la famille, famille Joseph Faliboté. On va dire que ceux qui sont dans les bossa Jérémy, il faut que ça dans ma gambo Jérémy Sali. Avant, on m'appelle la soukane, ma sali ma gambo qui soit là tout ça. Et ça, ma gambo. On va dire ça, il fait que makambo bamami pendu basalaka nde akubiso tosala to bamama boli basalaka nde tosala biso pende osaka biso pe bamama loso bayaka loso bayembele banzambe me biso pe lelo bayebi biso banzambe te bamama kamoko bazali donc ezala nga eloko esoya de génération en génération ye na mama mokingo nzambe osungi ozozwa aomonaki naa na famille naa bandeko lelo mpe yana akozopelisa mwana ana moko hôpital te me yana kende na malamu apesanga kende kozwa kisi omona soki basalaki depo ya mapa yana na aluka bato banonika mapa pesanga mwana moko anika ba mapa yo kusala sotu ya zoba eza te ndenge asali awa tokoza mpe befimia na bafamille bakozwaka mosala tokoza mpe bana oyo dona motu moko azoluka mosala omona te tokozwa sentinelle donc mwana ya liboso te mpo ya na nsima na biso ana bainitiative na eta mosusu mpe mayele nzambe apesi koleka biso bato ezaki oyebi na vi kozala moto ya bato ezalaka malamu mingi. Jérémy a la chance makasi afani na milieu oyo ya bato ya média bato ya ba femme publique homme public lelo yo soki bino pe pona ko soutenir Jérémy na kati ba pièce na bino
elongo na kosenga bolobelaka sur hôpital oyo bosapesa hôpital oyo bosoutenir ye vraiment biso te biso mona na mutu ozo bike o eza eloko ya biso ozo mona eza kwa yo bonyo ozaka na Yves eloko Yves ozo mona kwa ya yo parce que bike o ne famille na mpangi na maso na li na ozo lokwa neza ndemo ngana loso to fani na bike to sima loso to yebana ka yo ngi fa ke ba chroniqueur ni surtout ba tout so na bango eza ka biso ko bita eza ke ba glissa je na rote na rote ke po ya bakate mais ngana bike so na ye e pa mama maman loso n'est pas Jérémy comme ce loco na oluka na solo na ye na oyoka ngo na mato ya kakale yake na oyoka ngo boyete akoko pesa ngame a obeta lisolo pa mituke mais na ba tususu ko banga na bike apesi ngana 10h na 10h30 nous obeta na solo che pa mituke ozaki bon mona donc pona olobele loco Jérémy mutoti na kubiso donc biso mo ko sala publicité loco parce que c'est loco voilà yana na tikino natika yo apana zo maloso kwa bakanya makamto ya sur le but peut-être o sa Jérémy un mot na likambo e fait monde leki o ezo matona mutema olobani na ko banena merci parce que tant on qui ba initiative to makanisi ya osala eloko na biso za komoni ka ba invitation ba bengi biso boye ne loko en tout cas et puis ça kinga ya moro pa maya miso mais na félicité vraiment Nzambe oyo apesaka mayele sagesse et intelligence ame mayele ici musika au-delà ya ba idée oyo au-delà ya ba idée oyo bon kosa bon felina koboko la bana oyo basanga ba parents kosa le loko moko oyo muto ko ya pas vu salaire apamboli obi ba traverse nos alana bango tant opesaka salaire apambola kayo parce que salaire on est que donner ça il faut tant donc bateau tout va travailler ba apambola kaka légèrement apambola kaka bango te disons apambola kaka bota parce que ba rolia pour salaire yo donc nzamba pesa suma yele akende ko sa solo kwa mine ko nta oyo ça fait kaka hôpital te meto ka lobby boulangerie pâtisserie eloko boye alimentation au ça fait musala bato ba sani musala et ça OK malosio baksanini ata biso de kozwa traitement te bato mosusu bakoya bakozwa traitement baza ebele asali ide ya bie to soutenir asali leki mosika pena me eza te lokola biso tosali te eyokele babe te so tokopambola kaka liboso nzambe apambola ye makambo esimama ke liboso avance c'est ça. Merci. Maman Loso, moi non Jérémy et maman Makamba, maman nazawa te pour comprendre. Maman Makamba, yo baksanini na makambo to solo awa surtout Jérémy Zolanda yo na mbichi comme conseil afin de landa kuboyo alobi azum te ba image ya mukolo lelo sukwa totala yo na télévision lobani bano bazwaka makanisi baza bana biso na kosoutenir na mabongo te po tozala kotebena bapriere nzambe ya mona ye po bainitiative ya boye bato ebele basiba bambongo ya modele na modele basala mais ye tala na makanisi na abi naza na monde ebele bato baza ebele nasala eloko moko oyo kosunga bato en tout cas bravo nzambe asunga ye amatisaki merci beaucoup parce que bato nyonso mingi balobia mais eloko wana kobakisa na otonda nzambe botondi parce que na ide oyo Jérémy azwi esukaka awa te na communauté oyo eza eloko ya liboso ebota mpe ya mibale ya misato eke liboso bon eza ndeti nga naza invité détail nyonso nayebi te mais eza hôpital ta mosu mpona bato nyonso ya mpona bakomedera te komede mpe kobela oye na frais na yo oyo atie ozwi mpe soin c'est ça eza peut-être na bato nyonso baida boye surtout mingi na bagouvernement na biso basoutenaka biso surtout baartiste
va soutenir un artiste. Déjà, un artiste est déjà sur une idée à bouger. Soki, mon PC est sur ma cambo. Et ça sous plus. L'essence, on a la robe courage, courage dans Jérémy. Courage dans Batmignon. Sauf à permettre na Jérémy, à travers Jérémy. Bah, ça a toujours soudé. Bah, continuer toujours na Baïdou, c'est ça. Merci beaucoup. Vous s'abonnez à la chaîne YouTube, nous sommes bientôt 100 000 abonnés. Secteur à Boinabumbu, si vous entrez dans cette avenue, Mabeka, coin pour le moment, centre de santé, Yango Oyo. Vraiment, c'est une bonne initiative. Et là, on a le Bakaka, Nzambe Apambola Makasi, et qui se souvient au moins de ce que l'autorité morale nous disait souvent. Il faut ça yo. L'autorité morale, c'est qui? L'autorité morale, c'est notre président, notre idole, le président Francis Souka Elombe. Il nous dit souvent, il faut que ça yo. Si tu as autant d'initiatives, ton objectif, allez-y vers la fin. Il faut qu'on atteigne l'objectif, il faut qu'on ait besoin. Il ne faut pas que les gens te découragent. Voilà, il y a ça et ça et ça. Découragement est seulement pour la sauter. Découragement est seulement pour découragement. Chez nous, l'objectif, c'est qu'il faut atteindre l'objectif que tu as. Merci beaucoup les mecs sont parce que yo posa ancien ya groupe Simba to mona ki papa na biso et le bal na télévision alobaki alobi ki na bana na ye alobaki on j'espère otala qui pour ne pas répéter. Bon en fait je ne sais pas contexte oyo papa lobeli c'est chacun de nous a sa façon ya komona likambo. Le contexte là que notre père avait dit dans la sortie médiatique. Donc il y a des gens, au moins chacun de nous a essayé au moins d'analyser ça d'une manière ou d'une autre. Je ne crois pas qu'étant que père, à quoi il faut limiter Bananae, non. Il nous aime tous. Je vous dis vrai, il nous aime tous. Peut-être le contexte. Bon, il n'a pas, à quelle est la profondeur, autant expliquer le contexte, il a dit, mais les gens ont essayé au moins de extrapoler ça, il y a sa vie, de réfléchir d'une manière ou d'une autre. Qu'à cela ne tienne, ça ne vaut même pas la peine. Tous, nous sommes ses enfants. Tous, au moins, nous avons la même bénédiction provenant de ses alliés. Alors, Barnabiso, moi, je vous bénis, vous tous. Je ne peux pas maudire quelqu'un. Je vous bénis, vous tous. Mais je m'arrête par là. Mais, et le mot bénédiction, je vous bénis, vous tous. Mais, je m'arrête par là. Tu t'arrêtes par là, mais absence de président Makassi, il y a groupe Simba. Non, c'est pas... Maman, quand je suis là, je suis le directeur artistique adjoint du groupe Simba. Après le président Elombe, je suis le directeur artistique du groupe Simba. Je représente directement le groupe Simba. Peut-être l'invitation que Jérémy a lancée, bon, il a essayé au moins de voir aussi, de part et d'autre, Nengenini, les cérémonies moko restreintes. Peut-être au moment où nous nous parlons, l'autorité morale n'est pas là. C'était hier qu'il a fait son déplacement. On était avec lui hier, il s'est déplacé à Kenagi Bandundu, puisque pour nous, ça la moussala au etina. Merci de votre présence.
nayebi ke motu nyonso azalaki na eloko ne osala lelo, mais au moins todisposer temps na biso mpona koya na inauguration il y a centre médical JS, la main des dieux. Donc, tolongwe na JS production, awasko toza na JS médical. Toyebi ke ndela loba na biso la santé n'a pas de prix. On a voulu un peu raisonner ba mikolo ba kulutu ou peut-être ba comment na moi ba difficulté belé surtout na mambo etali santé ba mama loso ba mama makambo ba papa tsakala ba papa bilali donc ba ene na biso wana peut-être ceux qui bayebi ke moi na bango leki na bango moko azana esiko wapi ba okozwa tonga na facilité et au ça la paie moins bien. Et puis topesi moi avantage moké na ba orphelin na ba veuve. Orphelin nyonso. Orphelin nyonso azana prise en charge na ye soka komi awa. Veuve nyonso azana prise en charge na ye soka komi awa. Parce que tout le monde qui ba ONG ou yaka ko soutenir et belé ba koma ekolela lela pesa imbongo na orphelinat songolo pakala ba orphelin bazui yango te a soutenir na omona ba orphelin baza à l'aise te bazo bela bela yango biso to boyina nkoke na angle osala orphelinat to sali centre médical et puis to zui ba orphelin prise en charge maboko pona manu Jérémy motivation nini esalaki yo mpona kosala est que biso majorité ya biso ba artiste soki possibilité ezali kokima mbango na kosala boutique d'habillement salon de coiffure etc. Et nga namona ye mpenza on dirait na ngambu ya santé moto akanisa yango azalaka te nalobaki nameka mpe koreflechir na point wana nameka mpe kokota na kati wana nayeba ezalaka ndenge nini namoni eza kaka état d'esprit motivation na ngai eutaki na état d'esprit na ngai mpe kotala bandeko na biso mosusu oyo peut-être baza na mwa badifficulté ya mikie oyo etali soin oyo etali santé nabaki te nameka mpe kobwaka na omiso na makambo etali santé. JS oza mwana makete pourquoi pas osali hôpital na matete okimi matete non na kovanda osali hôpital na Bungu kwani tozoka matete kuna peut-être na matete kuna kombeza makasi nde bozaka mo ebele na réseaux sociaux ba comédien peut-être sur la bina chama na chala matete kuna et komandi sma concurrence déjà na matete concurrence na matete zate parce que azolo banano babasha aloba mutu azolo basante bateza les plus azolo makambo makasi machin na matete concurrence zate parce que Nathalie Koutou koloba déjà que non oza mwana matete wana na lobi lokuta pourquoi parce que Nicolas na bango te pourquoi parce que na ye matete koya nga na botami na Kitambo na koli na lemba nde na yo okende matete donc na ye matete koya mais déjà artiste azara ya communauté artiste azara ya bato nyonso donc bana bumbu bakonsoma ngai donc bana bumbu basutena ngai bana ngiringiri bakonsoma ngai bana bandal bana ya partout bana ya partout basutena ngai. Donc voilà pourquoi na tiki place na ovanda na tiki place na zalaka ndengo lobi matete na tiki lemba place na kola na tiki Kitambo place na botama na ye na bumbu parce que même na bumbu ezaka toujours population Jérémy et comment on fait quand les réseaux sociaux Kitambo place mutadimela parce que c'est on a fait on a lelo Jérémy a roka kariba symbolique là place uta tope papa na yo ko ba so uta na simba na YouTube taper son papa ba ka so la vérification mais regret na la inauguration et non kata nga moko te
te déjà naza na Papa Alain a représenté Simba, a représenté Bella Production. Non mais esengi ka te munyo sobetela. Esengi ka te ke munyo sobetela nga to le foya na mona media. Donc ezakela na makambo ko na téléphone félicitations va de l'avant. Donc voilà. Mais attends été dérangé dans mon pété. Manu Jérémy, Manu Jérémy, ma génération naïe, Merci. Avant de commencer, il faut que Sambe la ensemble parce que un Sambe la banaye. Donc on bonne là. Sambe de question merci. Aux amalamu. Na oyo to question merci parce que yo to pesa ki vision pe provision par Jérémy Chabani pour ça là hôpital oyo. Zambe est à la limite et à la continuité ti liwana ye ba koko ba kokolo la ba mona hôpital. Amen. Et puis quand on est ba comédien on va zali awa. Ba bazali awa te et un privilège pour la baronne so pour na santé awa. Amen. Alors bi pour toi mesa yo mbongo apesa yo musala eza eloko ya malonga. En personne merci Nzambe oza malamu batela Jérémy Chabani akebusika et puis ouverture hôpital na oyo depuis alelo tinda babeli tobite ke babela makasi non tinda babeli parce que mbongo kota et sunga pe bato osu to bondeli bongo amen. Champagne nini sa penze cha pouf cha barbe CG Bolinga te egeya ba comédien bolinga bobo yango egeya ba comédien la génération naie egeya ba comédien bolinga bobo yango egeya ba comédien ma dada ma sido ma chérie Manu Jérémy ma dada ma sido Tokota la kati comme on doit visiter la kati. Donc ali bala ko arriver ali banda pour continuer. Ratus aux aboya. Vous êtes direct noté. La boya de nanga na boya na cha. Après ce téléphone. Oui. On a direct. Bakabye ça na souci. Katuzo. D'accord. 5 4 3 2 1 0. Aïe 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 aïe. JS. La main de Dieu. JS la main de Dieu. Non, JS c'est la petite Jérémy Chabani. La main de Dieu. Ah bah Luka, non mais ce que j'ai vu aujourd'hui c'est la grâce de Dieu. On a vu vraiment loin Zambé. Donc c'est ça. Mais Jérémy, pourquoi on pense qu'à l'hôpital on a besoin de bien au sala. On a quand de comment ça là qui dès qu'on a ça là. On a ça l'école, on va ça dans restaurant, on va bébé pour nous à l'hôpital. Yango congolais to lokana facilement. Olinga ko sala loko baninga basali. Donc ngana ina ngana santé. Merci je vous félicite pour ça Simon. Olinga bobo yango. Egeya ba comédien.
Silence, Fanny. Naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale nzamba kabasangolue azosale salilanga yesu yesu salilanga yesu yesu Alléluia. Yesu azana pamoja. Naomba maana ya Yesu. Kumbamba. Chirubu. Yesu na lingina tachola Yesu. Baba na lingina témoigner sangalo. Kapena tato na bonsambe na yo iswabato. Yoka bosenga nanga zambaka basaye. Yoka shije nanga ye zambalo. Na ye na babasi na nga libosabo zambe na yo na ye na kozanga na nga libosabo zambe na yo salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso undela nga yeso bisenga senga sanga lole nale bibi ya pesanga kabela nga bisenga senga Yesu mokoni niye batu bakolia pe na sima na ngai Yesu mokoni niye batu bakolata pe na sima na ngai Yesu mokoni niye batu bakovanda pe na sima na ngai nale bibi ya bisenga senga sanga lole lokota ngai Yesu Yesu lokotanga Yesu Yesu lokotanga Yesu kotikanga ite lokotanga yoyo tombolanga Yesu tombolanga Yesu Yesu tombolanga yoyo Mesawa fako,
shina mwatiti shina nsambi watsenzelela watiti shina mwatiti shina nsambi watsenzelela yeso yeso lesa mukatanga lesa lesa mukatanga lesa lesa mukatanga ye lesa mukatanga lesa aleluya chilobo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga unayemba boye soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga unasambela boye soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga unabina boye nzambe nazobinela aza nzamba bosolo oyo naza koyembela yende nzamba libela nzambe nazoyembela aza nzamba bosolo oyo naza koteya yende nzamba libela lelelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yeso aza nzambe ayoki bosenga na nga nzamba kabasa ye ayoki suje na ngai ye nzamba ndonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele Salam ngombe. Syndicat. Que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino. Alléluia.